Capage Télévision, merci et bienvenue na bino bato nyonso bolinganga, bino nyonso bolandaka ngai, na linga bino mingi, nazana bino pene elongo, merci pour Rit Beauté abi Capage, obimi suba babiloko oyo, obimi suba mabumu, Rit na misu ba mabumu mais nazo landaka séance na yo wana concombre na butu, pardon, concombre na tongo so la muki, omeli susu te, tisane, omeli yango susu apolie, ndeti naza bona lexi déjà heure au lia 13h, final ya 12h. En tout cas, na assure que na une semaine oyo libundanga et zapna plat. Pour papa na bana bi Capage. Bikita, bon on a votre plat, on dirait parallèle. On dirait mania. Merci la Rit Beauté, ba produit ezali. Rit Beauté pardon. Grâce à Bara Capage, je vais la grâce. Grâce au bien mbela nga na Rit. Rit Beauté en tout cas merci ma chérie. Yekuta message na bébé na Rit fait grâce à ça mutanga Rit pe azalaka pe partenaire nanga yango wana bakombo ba beauté sangana mais Rit Beauté na minute Rit Beauté ne makambo teinture nde bomoni vandi yangana mania ye merci ba onyos ba soutenir biso merci ba onyos batala biso boza pene belé ba gros bisous na bino na ba pasteur nyonso ba zalaka pena na Capage Télévision pour na orienter mam na bango epa na biso merci ya José Mulumba les Bogart de Birmingham moté mama Beni Barça ba micro sans fil na biso ya José et ça dit le quoi et salité oh tindela biso papa Dior merci toza ici na besoin ba micro sans fil parce que inane mobimba to ça ba micro et ça le quoi mo ba nungu to linga ko somba ya kinte to linga ya diaspora po egumelaka botindela biso ba micro cravate bato nyonso linga Capage Télévision bobika ka Capage esengaka te mais na lobi ki na besoin ya ba matériel ba micro cravate ba lumix bilo wana nyonso ba lumière ezaka ya José te olinga Capage Télévision en tout cas tinda moi 5 euros non moi 50 moi 10 moi 20 moi 5 euros et ça là vraiment bien ba maman bo bouger musala ba maman bo bouger papa peut bouger et ça bien bosser kaka boningalité ya kanda boninga malika bo soutenir en tout cas pour inane onyo tout ça ba matériel comme moi na nunu merci Nabino en tout cas merci d'avoir onyo sur la biso invité na biso mania très bien habillé hein merci beaucoup. À Saint-Valentin. Merci beaucoup Capachula. Bonne santé. Santé kitoko. Bonjour na abonné à Capage Télévision. Batutu ba meilleur vie na batunyo so, meilleur vie na yo Capachula. Merci beaucoup. Meilleur vie na Dio Mystique. Donc meilleur vie na batutu balinga manya malika partout. Mini photo ko misara nzambe parce que biso na bango photo sambela mingi. Na bato balingaka biso te na ba o balingaka biso tokutana su na 2022 parce que même si tu na bato balingaka biso te bato balinga chèque na biso il faut tokotaka na bango ba chaque année pour ba monde nzambe ba vivre ba bénédiction na biso donc en tout cas merci beaucoup na bato tout balingaka vraiment ba soutien ya bato o ba soutenir nga Malika officiel TV na yebi ke ba abonné à Capachula puis balingaka côté kuna en tout cas bon continuer vraiment ko soutenir parce que ça mutu musa ko kabila mbongo te mais de fait koko taka okotalaka okotiselaka ba jeune ba nini ils ont déjà soutien en tout cas merci beaucoup vraiment merci manya na biso to ke na vraiment bien en tout cas internet et koti pito parler et koti buzoba avant to simba po wana to moni libala ya Ken Piana, Joe Mystique a distribué sur photo, Ken Piana Bali, mais na Katia fête, Ken Piana, alors ça émission la Kitty à Libala. Bonne santé, tout le monde est quand même bata film boupé, bien ancien y a film boupé, mais quand même fierté. Oui, toi y a quitté, mais tu es fier na Ken, tu es vraiment fier na Ken, comme on a déjà honoré maman patience, parce que biso tu es bana film na film. Pour tout ce que tu zonga sous kuna to zonga kaka mais to pesa temps na temps chaque chose a son temps to zaki na film le lo to bosser Malika officiel les awana to kene malembe donc to za vraiment fier na Ken et nzamba pambola bango et à continuer na bango vraiment tina suka to yebi ke absence na biso na coutume ezaki po yemo kazaka motu ayebi biso te ke vraiment coutume fageza jour wana. Et après, tu as avant un jour. Donc, tu as fait, il faut que tu et tout.
et toyebi ke na civil tozala wana na religieux tozala wana tala kaka donc il faut tozala nayebi ke ti tozalaki mpe na coutume te absence na biso ezalaki remarquable. Et merci mania balobi biso moko basi tozomipesa respect te biso moko bato ya internet tolobi misu batangeli yango misu batangeli yango te mais so oza quand même moi discipliné makambo ekende bien tomonaki mpe série moko bokomaki mpe ensemble na nene ya mais tomonaki voice moko moko atiaki lobi na réseaux sociaux en tout cas natangaki bacommentaire bato mpena basepelaki vraiment na kote kokotisa lisusu na nkombo ya ariette kanjinga na makambo wana toyebi te makambo ya noela ya niongo esukaki ndenge nini epesani déjà bien te mais koyoka voice wana na part ya nene en tout cas bato basepelaki te yo oza mwana mwasi epuis oza mama okoloba nini na voice oyo toyokaki na chaîne ya mora. Bon omoni kapashula ntango nayokaki voice wana ya nene ya nayebi te naza kosepose baquestion nene ya aosala bongo pourquoi et puis nene ya aza s'en foutre na tout le monde azotala parce que kokoma tina baniveau ya makambo wana nene alobaki otali ta mosusu ata grand frère moko te otali même si ata grande sœur moko te non seulement mpona bato wana nanu mais otali no na entourage nini oyo oza nango te ozo comprendre parce que oyo oloba lelo mpona bato wana ta mosusu otanga ye bakombo mpona tantine arrête akoma na youtubeuse azara na ye déjà o comprendre parce que nga nayebi déjà mutu moko bo oyo ase respectaka place bandike eza akose méfier tomona bato mele base méfia na bato mpona basuite ya bacomportement yo oza exemple à suivre ozo comprendre kapashula ose méfia na bato belé ose méfia ki pourquoi parce que omona ke te place au de fait que nozala buzo bezala kaka ozo perdre ba valeur na yo ozo mona yango esaleke ose méfier ozo mona tantine arrête ye moko mikotisa to condamner pété pour bango de ba bi ke ça vie na bango ozo comprendre eza vie na bango baza bato liboso basa vie wana te eza bato belé pe basala ba vie ya ba showbiz wana ba partout mais poni ba lekana ba tefu ba yolo bango te non seulement pour ba youtubers te to poni ba bela na banzela te nga na fia partout non poni ba bela na banzela te parce que ba bi ke ça vie mo eza dignité par rapport à la réalité à vie par rapport à bato musu baza mfute babote mona mulima pité par rapport à bato mususu baza ba consciente ayebi ke likambo na osala eza bien te pona nga ozo comprendre nande na lobi eza mususu eza par rapport à la réalité à vie fille ne soit comment lucas sa propre azala bien donc comme partout yo na lobby eza ba réalité ba fille ebele ba sala mais poni ba fille na ba lekala ba ndiate ba belela nga na fille partout et comme isenga nene atanga lobi bongo okotina ba filora afilora zaleki na uti afilora zaleki na yo na yebi olobaka eloko mona émission moko olobaka na live mo nene alobaka abingai na ninga oza muninga mabe te ata tobeba ina mutu nakoki jamais kobimisa oyo tosala mais wana eza déjà obimisi oyo bosala obimisi yango à l'occasion de rien kapo so balobi likambo boye na YouTube epesi kanda to po yo défendre camarade na yo il faut bimisa ba biloko mo boye po ezala comme neti ko oza ko s'en foutre na oba oloba oza na 1000 façons ko s'en foutre na makambo bato ba oloba ke na place yo ko pesa un exemple moko boye même si ata afia bala na ye mobali tala kapashula même loisé kwa yembango mobali ko beta passer na ye mais moi si ka so beti passer na ye ça dérange. Ozomona si si pour afi to yebi ke a mosa libala tanti na regret to yebi ne aza su mosa libala te ozomona akoma na pe ficelle donc ça dit makabuzo ba muso ko bima nango pe boye ko lata nango yete parce que peut-être na relation amoureuse na ana stabilité te mais mutu nyoso ana stabilité na relation amoureuse na eloko nene ya lobi ekangai et déranger couple. Et surtout tant mususu on va passer mususu okokobete na mutu te kapashula obikene ba passer mususu okokobete mbali te okokate obeta te po olimisa yo mona kata bo kabona bino pete mais yo mo yoki on ka somo obeta te ozomona ba intimité na bino tant mususu sala entre vous les amis tant mususu mona ba intimité na nga to sala ba kamana na kokobete on mbali na nga te peut-être ba valeur o kambali na nga pesa ba kamana na nga yo ka keto sala biloko abongo ekitisa. Mais ce que yo beto na réseaux sociaux tala likambo munene onga na ebité nene yo ta ba relation na été na ebité ce que zaki voice to za nini bon du fait ka nene ka ndo bi mo rataki
quand ntango eza endeni mpo avouer eloko moko ya bongo na moment oyo baninga mosusu baosavoure libala. Ah, c'est ça. C'est que yo oprotéger afile oratin. C'est que mokonzi mosusu oza na possibilité oyobeta eloko mosusu eza plus ke yango na sakanda. Ye mo de alobi ke eloko ya plus ke yango eza te. Ye mosusu yo oyo omona plus ke yango, yo omona plus ke yango te. Donc c'est-à-dire yango na apesaki mpe eloko makambo ya yo loba te, amonaki yango eza moke yango aye koloba. En tout cas, Néné ya atalata, moi je pense que Néné ya na famille. Néné ya ana relation. Ana mwana. Okoki kosama comme c'est comme so komi désespéré te. Non sala nyoso kana nko na komi désespéré. Et ana makamuso eyaka eleka. Ba relation mususu pe etala kete azaki mutu agafa ke eloko on peut se leka bon ba relation izonga tozala bien. Mais de plus un peu on continue comme ça les cambous, c'est comme si osa ko s'en foutre même na ba relation nyonso. L'homme le plus pauvre c'est mutu azanga relation. Ce qui lelo za makambu na tanti noila eza makambu e ko leka ce qui bo résoudre ngo pe ko sila. Mais après makambu na ko lukate oya okota ba makambu susu. Néné ya distraction te. Distraction te. Ozo obligé okota na ba distraction musu te. On makambu na yo, on ba devoir na yo il faut ça là. Ko ça makambu du ko c'est comme ça comme désespéré te. Senga nzamba sunga yo. Senga nzamba sunga yo aussi o leka na étape oza nango. Mutu nyosa azaka na posa mpepe. Ceux qui tozaka na posa tozala enfermé, mais biso moto kenda komi kote ba prison makala. Ouais. Nicolas n'habite non fêté dans la prison makala. On comprend. Mais tant qu'on est enfermé, c'est-à-dire on est là comment on résoudre. Pourquoi faut qu'on ait une distraction? Moi on a pour ça respirer. Bah tiens moi la croix. Biloko na nyonso tout et lobele eloko te ngani naza mwana nga za envie bongo ni naza envie boye non senga nzambe abatela biso mwana nanga kola amona baleki na ina mona bakoko baketela nga mwana nanga croix. Est-ce que loko wana ah tala niveau vous comprenez tala ya niveau Kapachula, tu es en pleine carrière au bout et facilité, star à bota tianga tianga te, yango moni ba star rebelle ba simba bana te, ba se retrouver sans bana ba ménopause ya, star à bota pas pamba te Kapachula, mais tu bon dima ko bota en pleine carrière. Parce que yeba que moi no soka ye, oza sous bénédiction pour nanga, oza sous force pour nanga. Te. Vous comprenez, Kapachula. Et ça est vraiment bien. Tantine Henriette n'a évité na part na yeso et ça l'endénine. Mais ce que na épée une vraie chronifoiti. À au monde c'est normal parce que na YouTube, tu bis to comment le cas tu as ta banti bal. Nyo soto comment ya o yambango kate. Musu c'est comment beta nango ele kanango. Parce que so mesani o chronifoiti o yebi déjà ni marambo tambolaka. Mais nga na part nanga. Tantine Henriette to bobinge tantine. C'est que famille tient na place qui tantine. Merci Malika Maniato qui est vraiment bien. Total qui intervention mon ya papa Hervé pardon faire ego là-bas tu belé bazo se plaindre balobi world wana penza il fallait za na ngoti azonga na rumba dès décembre bois quel biso molo romo ya rumba azongi na musique na normal que musique urbaine yo analyse na yo ko zandeni pona biloko nyoso bon au moni tout le banandinga sa qui interview ouais parce que bato balobeli on peut belé bon na mona ki na ba page au moni eloko mona lobaka elenga français ko pas français Kapachula ouais pour na loba bongo poane parce que même na yé moko français à gafaka oui likamuso muta français na gafé et muta agafé na français toko sekate pour biso to mona le café world te toko sekate toko sekate ene lo musu batangi so na classe bena place na phrase bataka la même ndele mota musu na film mo otala télé ti siko ba changer aka o mona ouais toko sekela ngo mutu te mais eloko mona sengaka mutu foza na pona yo yango mwenga na yaka lobaka elenga français ko pas français
nazo obligé oloba français te kapashu so baninga na moni osali ba interview ba annonce na français na talo osali ba annonce so na moni comment ke nanga tina ba question na français na yebi so s'il vous plaît lenga français ko pa français to continuer lingala na talo la tikela ba Arsène ozomona totike la français bajimo paradis bana suka nzambe cope na bango ya makasi ata olia fufu oliaka na français cope na bango taka naoyebela omo nene ya seka abi malika bokamusanga ya coupe ya bino mobali français mwasi lingala sikoyo nayebi nene ya bino asekaka mabe ozomona tadi naza na po na nga naza na po na nga naoloba lingala kapashula. Pourquoi non loba lingala non linga te na la ki so que na loba ngo mieux voilà parce que non kota tant non kota na erreur tant so erreur na nga yo garda ngo ouais même mukili tango emona e loba Arsène si te pe ko tongo la papier te ozo comprendre to bolo la tabalika ozo mona kapashula to yebi déjà oyebi YouTube ndeki na oyebi ceux qui déjà au lobby au moins t'es basé la raté l'homme sage voit le mal de loin au début de que ninga ne fani boy kapashula na zelo tu o kapashula auto scène sur français au début niveau bandika batu avanda ba ozela au début na annonce pena bio malika lole miso biso e bandeti suka to lo baka français batu batte pena ba kiti ba ozela babi a to ozela bandike bima ozo kwa kapashula nakadiselo maisha ndo sana karabi kapash omone to sabela kamana so abinga tena RNC interview to linga ko mingi ya tuna po immigration o bango ba otandelo eloko oyo bampaka ba chola pena ministre buya siko yo yebisanga sikoyo mpaka bato bayebi de koza ozade otika de français na défaut siko tant ba monde donne interview mo ya français donc ça dit ba te ba téléphone ba ozela ozomona zala na pona yo tolobango déjà faire abeta ba musique oyo na ko bando tanga ba titre awa ba choquer tala la boîte to komiso ba tenzembo ya rumba ba choquer ba tunyo ba komi vraiment azongela rumba ozomona ça dit zala na pona yo kobeta français te pour mninga beti kobeta te français pour quand tu que so kobeti pe na français peut-être aux a reconnu monde entier non zala na piste na yo to mona ba oya kufa oya ivoirien onani nani Arafat akenda o découvrir Bill Clinton deni na lingala est-ce que Bill Clinton est français te ozo comprendre ça dit bête musique na ben na yo on a ba fan na yo partout oza la l'aise ozo comprendre soko ka interview on a télé 50 on a interprète yela boy la interprète non la boy la interprète l'idée ya kanda za la interprète to yo karati gas fabulous ni arabe les arabes français akita on a lingala ye on a régné azo comprendre que batu nyoso bana posa ko apprendre anglais te soto yito apprendre anglais to bino boko apprendre biso na banjembo te po soki ezaka to apprendre anglais na banjembo babetaka mais si to yeba marcas donc de fait que to yinaka na école bona ko apprendre donc c'est-à-dire bozala laisse na bapo na bino faire abete biso ba rumba oyo abandai kobetela biso omindele onini te toana posa ba oyo wana kaka bapaulo de suza nayebi ebandi putu fere abete banzembo ya kosakana te fere abete fo toloba vérité kapashula ozo comprendre fo yemba mpona comprendre tika pardon non tinde long bameilleure chemise ebeti nde ya kosakana te bakishasa makambo mais de plus en plus non mon terrain est kende kama te ekema be il faut voilà ce comme ça to pesa passer de les raisons na walo baki nandika beta prophétie eza prophétie de l'on dit bien quand même te o mena bien prophétique te faut te ndimaka mo o mena bien eza lobika te ke nyoso tout passer de les ko lobisa lokuta te aza bandike beta ka to vani na musika to tala de loin to mona ke ndiko ezo kende correct yango mona biso ko tongo mama prophétesse qui na prophétie to baki faut to contacter peut passer de lesi pour yenda za prophète youtubeur na biso ozo mona soki ati so mutu no penel ndikat aza mutu otika lokoma nzambe te kapashula pasteur paza na mai na makila pasteur paza mutu est-ce que so obinanga kabeti ndika est-ce que nga eza étrange mpo na nga yaya penela timba yango nalobaki kana bemission na ona lobaka mentor nini oki kozwa
moto nini obetela biso no intimité ozomona Eloko moto wana nini biso opesa manke biso na confiance vie, oyebi? eloko etungisaka Biloko wana milimo peut-être ya bato etungisaka yango milimo ya wana bato. moto nini opesa confiance Na minute moki okotanda vino mobimaki kalumba kalingi nyongo mpe kapashula excuse tala omoni bato ebele bazwi bashit place wana kapashula nayebisa nzambe so na makasi na nga na kokoka te nzambe asunga nga tolalaka tolamuka eza habitude te so tobi bafongola biso yango moni miso ya molimo bafongola yango motu nyonso te mpo obaye mokili ozomona ye kapage ti tovivre boye tovivre na ngasa kapage ngai yebisa nzambe soki yo te na vi nanga nzambe kapashula ngai vi nanga soki nzambe ete mobulu biso nyonso vi nanga soki nzambe ete mobulu nzambe bafele okopoe kapashula tomibatela kaka tokoma ovandi mpe eloko moko boye okoma oraisonne yango obi mpo na nini nayebisaki yango quelconque fale pas ozomona yango moni bato babimisela biso kamona moninga malamu eza yesu kapashula baninga malamu baza te baninga malamu baza na mwando opeka bazali eza nini eza bouti na botraverse bamoma moko boye oyo yo moso ovandi oyebi mpena omoni kapage nayebi eta mosu koleka exila toza na baninga ayebi nga nayebi yo koleka exila ndeko na yo propre oyebi eza nini baconfiance kaka omoyika baconfiance oyo bopesana na debi yaki amitié ti bookende nango boviva sikoyo hypocrisie parce que omoni hypocrisie eza nini kapage tokozala to bacamarade mais ta mosu paster na yo ayebi so oke monde ovoyage bekoyebisa mwanya te eza hypocrisie te otambola badirectif ya nzambe baprincipe ozo comprendre mais sikoyo soki otambola na camarade mo boa complexe aloba ndo voyage abombelinga mais ayebi te ke yo otambola na baprincipe ya nzambe ozo comprendre eza baprincipe eza yo te mpo soki yo na bolingo ozala nango mpe ya camarade na yo okoka obomba te tala kapashi totambola na bacamarade omoi camarade nanga wini lianga na ma 100 jours bapekisa biso ya bafamille baparent oyo baboyi baparent oyo baboyi tokenda kokuta na nzela na efomi wana yolo omoi tobenga tokuta baparent baboyaki mais tant tokoma okola tokoma comprendre vie baparent sikoyo bakoma omonaka ete bakomi sikoyo place yango kiamiti na biso ya kozonga eza baconfiance tobe sikoyo neti nde aza mbo tobebani ya nini mpo so asala eloko mabe na sepe na oloko osali na sepe na epuis nde aza nayebi mpo ani mpo na silika yebi eloni na osala mpo atumbolanga omona niveau bakiamitié tokómaa nango mais toza mpe kaka bato tokoki mpe kobebana mais toyebaka ntango tobebana deya toza famille tokóma na limite tonga moninga na limite tonga moninga na limite soki bacomporte eza mabe makasi moninga odeteste dimine dose mpo so oza na bolingo ya camarade to vivre longtemps kiamite eza pasi ya makasi kiamite eza pasi kapashula ozomona kiamite eza pasi et surtout na bolingo eza bavrai amitié amitié eza pasi makasi mutu so akokeka braza abungi amitié ozomona abungi amitié so akokeka france abungi amitié araisonne nsima te ekoma kaka osoka babenga biso mosala réalité ekoma kaka réalité ata babengi oyo yambi te na kishasa esu te mais nayebi ke nga le contraire bawini dianga na bamagali ekamba motungisi eleka banda bakenda poto na tikala kobenga bape video nayebisi bango botikanga bosala vi na bino boa na poto ozomona kapashula bacamarade malamu bazali malgré koleka na betape baproblème mais baninga balamu bazali même na kiamitié fo koasocie na nzambe linga moninga opo ayebi nzambe zala mpe na moninga opo ayebi nzambe nga moto alingisanga nzambe moto asala effort napesaka nayebi ke na église bapesaka to de grâce eza wini na église osombela paster cher ngabi moninga mwasi lokwanga amelaka bafort lokwanga sikoyo po mango eza nini mpo ninga mpe napesa te par là nazalaka soulagé nakompeyake soki mosali na nzambe naye kopesa yango namonake soki nzambe ete mobulu mais na nyonso tout le monde est suspect sauf Dieu. Ok, donc il y a vraiment très bien. Donc quand on a sans polémique, on a vu que balobara privé ça l'a raté, mais tout le monde il cambouilla Bercy, tout le monde il a quartier là.
yo en tant que non chroniqueuse normale kaka son parti pris okolobani parce que bato mosusu balobaka bazolobaka il fallait asala ta carrière na ye moko ki akota na quartier la te parce que biso nyonso toyebi quartier la te so oleki kuna biloko nini ezalaka kuna et puis bandika nini ebimaka kuna okolobani bon so aza dirige na bamentor na ye aosala selo tozongi kala na cercle ya motu nini nalobango à chaque fois ti mentor nini oza na ye et puis boyeba kosala choix ya bien choix ya mentor ya bien oyebanga avec le temps okomprendre omonisi ndenge oza boye bato batalaka kapache babi makapache na bamentor ya bien ti toyebi kapache aye akota ya youtube malgré azalaki na tv aye stabilité bosaka na mentor ya bien ozomona bamentor nde barefletaka image na biso sentir komiso mpe bakoki mpe tokosaleka bapesa ozomona yango nayebisi yo choix ya mentor ya bien oyebanga avec le temps ntango yo moko oyeba ntango naloba la vie faite des choix de décision nalobaka te bachoix nyonso osala eza bien donc avec le temps nde oyo comprendre que choix oyo nasalaki ezalaki ya mabe ozomona c'est-à-dire aotambola selon mentor na ye merci tosattarde wana plus te tokomi omona lelo balibala ya lelo Malika donc nous ba question ça vraiment bien on a cause ata 1 heure du temps ata 2 heures du temps nalingi asana tombo ata papier te po makamba osolo les ali lelo to comme mona bokomi kozwa ba marraine ba témoin na loyenge alors que yo moko lobi que mentor ya mutu eza mutu amona na raté comme bateau bazala ba conseiller ba bureau bateau ebele est-ce que lelo tokoki kozonga na idéologie ya kalaté que moi maman moi ya mokolo pe to moni témoin ya libala ya jeune fille pourquoi pas normalement yo moko to solo binyoso ke bato mikolo eza comment on ba marin ba parrain na ba nini par rapport ya trafic omoni bon kota neti témoin eza pe mutu o peut-être bo passa pe ba temps mulai mais omoni likamba parrain et tala déjà ba parrain to benga ba odia ba mentor ya makasi surtout ya vie de couple voilà parce que toi ne ba mentor ya ba vie na biso na bandia misala na ba vie réelle ko orientation ya ndenge ni ko tambola il faut ça bien moni star à vivre à boy il faut ça la boy ozomona mais na kati ya couple toi pe na ba parrain na biso il faut bazala pe bazala ko ba mentor na biso ya ba couple déjà kozala mentor ya moto eza charge monene parce que obanga so na orienté mabe shit na ye bato bamona ke natambwisaki mabe yo moko po vendre ba mentor nazwaki azaki ya mabe eza quand obi passé de laisser beti pene ndika do pene passe avant de bien nazwaka mentor ya mabe na lobango na émission na ozomona kozwa baparrain eza facilité premièrement il faut ozwa no baparrain bayebi nzambe ya solo nzambe na ndenge ya solo il faut ozwa baparrain oyo baza na expérience est-ce que ntongo yo okezwa parrain est-ce que oyoka histoire ya parrain na yo ti azwa libala wana ti papa bala ye ti avanda ti basala 5 ans abetelo histoire na badega oyo azwa mais nayebisi yo biso towana baparrain na biso baza Guilain Ngatiebe na Clarisse Muyembi Ngatiebe soki nabeteli histoire ya Clarisse Ngatiebe ndenge bavandaki na papa Guilain efortifianga navanda lelo ti navanda na Jimo Paradis Clarisse Soda comprendre donc ça dit au moins napenda ke ovandi pendana kapashula ovandi pendana na mpaka boye yo kutu ta musuba comment my love te na téléphone mais my love mo bimi na appel sko mituni nga bakomanga my love te my love mo bimi libanda so est-ce que on se poser la question est-ce que nana considération tout mutu wana ndaza considération mais bandika muso ebeta makeba bakomaki my love wana kana présence na ye mais tant sumpa kazongi na ndaka bosa na longula est-ce que ozo grandeur ya mutema munene na bongo c'est ça est-ce que ba parrain ba ko réalité bino histoire ti ba comme na niveau bala na ba réalité ba kuta nango marraine est-ce que pesa ki ba réalité kuta nango po ba coupe ba parrain lo yenge pezali marraine amena masanga makasi parrain kuna ndo des fois te ba swana ka bango mona ninga mukete ba ko porter bino lokote na ebisi yo kapashula ba parrain ba jouer ka rôle ya munene il faut bas en expérience ya makasi ozomona kapage na olanda yaya nakoloba bien lelo bakoma kozwa bapareka mpo na mbongo
ngai libana nga na ko maman Diaspora Liv Lembe kaka. parrain na Chine ram oyebi ke pake kobima na osakana te ata baye te délégué sikoyo oyebisanga kapashula mais toyebi na bato mosusu bapapa kala osouleve eloko mo eza très important bacouple ya ba 15 ans mare na ngala makeup ya somo robe ebwakami mais ta mosusu expérience beauté ya bacouple yani ozo comprendre c'est ça couture oh mais nayebi si yo ke kapashula il faut tosala bachoix bien ouais na baanalyse à vie il faut tosala bachoix bien merci en tout cas mania tozoya lelo na okoti na mambo ebele est-ce que lelo ata bato baofete te mpona oyo na musique actualité ezali lelo ata toomona couleur ya bonane te na kati ya mboka na biso toki kozala kaka na espoir place ya bapaster na kinshasa oyo baza mpe na mwa place na bango oyo toloba te année oyo nde baloba na biso ke chaque année oyo ezala meilleure année oyo ezala meilleure baenseigner biso bien na baeglise to il faut tozala kaka ke topesa bitumba ya biso epa nzambe nde balobaka na biso topesaka mpa nzambe mpo soki nayebi babonane oyo bato ebeye balala bakenda baveye tokokota l'an 2000 tokokota l'an 2001 bameilleur oyo basuetana mosusu lelo baza kaka ata mosusu na bamalere topesa mikumba ya biso mpa nzambe parce que kapashi naloba yango tovivaka na grâce ya nzambe surtout na congo et surtout na congo toviva na grâce ya nzambe so déjà kolia eza pasi yebisanga siko meilleur yango tovivre ndeni c'est ça meilleur yango tovivre ndeni moto nyonso te baviva na provision ya ndako taux du jour na journée motu aoluka ta mosu 10 000 fois poisa tomitiaka na biso te parce que nakokuta na kapashaka benga $10 mais ta mosu mutu wana mutu mo eza na bafamille mosu ta mosu po basimba $50 ta mosu ta mosu après 5 mois après 10 mois kolia ta mosu ya na bandako mosu basala bawonja ba 5 000 kapage ya na bato basufraka na kishasa oyo bato bazosufrir yango na oyebisa yo so tokotema bafabrikasi na osana eloko oloba te bato mpe baokimia bapesa bango ba bonne chance tokota yango nsima so nakoti na makambo apasi moto amonaka zonga bamusicien ebele bakima ya bapoto balongola baparent na bango ebele mpe balongola baparent na bango tamosu na bamilie moko boye bazalaka nango te natali famille na nga natiki musique na koti cop ozokomprendre kapashula nayebi te yo mpo oba koza camarade ya paris chantini ngobi ya te mpo nabosanaka nayebi te so ezaka yo to eza yo te mais loko obaki eza yo te nayebi te soki mpe biso ata tolobi tokotaka mpe na bandako na bango te nayebi te so tokotaka to tokotaka te nzela oyo tozomona mpo ezalaka 1 milliard décoration nyonso ya kinshasa oyo bakopesa yango te bainvestir yango na bacommerçant mpo biloko ekita ezalaka bongo te nayebi te babaki bacarton batomson toyebaki ezandu déjà ti na ba 5 mois baofongola bato bavivre nde nini oyo ekomi na mitema bato yango oyo batia wana na baplace wana nayebi te mitema yango baza nango ezalaka ya biso kaka oyo biso toza nango to ya bango changea komona bato basouffrir komona population elengi kutu ya décembre ezali donc tozaka lokwa toza na biso na avril te nayebi te topesa mikumba na biso epa nzambe surtout yango ozomona bamemi te mosusu orchestre mo boye na gabon mona misa kimi na braza kuta ozonga te akimi mpo anini pota mosusu anionga mapa kapashula adefa mpe na mosusu mbonga bie eza baplace bato bazokende te mosusu omona mango moko azosilika nyonga mapa ewumeli jour wana bozwaki ya 1000 francs lelo bozwaki ya 2000 esali 3000 bofutika 1000 etikedi discussion 3000 francs
lipa 300 fois mais moto defa na mboka Congo parce que richesse on boye bisara biso et biso to bénéficier na ngotendeni na nini toujours bénéficier na ngote toujours vivre na ba propre forme na biso mais quand même bo fongola ba société bo tokoyo kata mususu ba fongola putain mo kuna to kanta ta mususu ezata mususu fiche ko kitata mususu na 2000 mais ndo na fiche 20 50 ouais parce que on bossa non pona batu bazozwa bongo batu bazozwa kate ba wakala exacte ko réhabiliter batu be bazokufa pona manki ya soin ya ko soigner qui ça me tout passe non 500 francs sikoyo oyebisanga kapashula tosenga mawa nzambe ezali koo na biso tosenga kama soki mawa nzambe eza te me bato bakufa chaque jour mpo na nzala toza na baterrasse tomona bana batambolaka bazosenga ba 500 ba 1000 francs banini eboye donc omona mwana moya 3 4 olingo oyeba eloko nde esalika bima libanda ok na kala ezali pasi shege ya moke meme shege ya moke surtout na boulevard kala yango ozolobela ya ane nini na époque coloniale te ya mobutu mobutu déjà eza époque coloniale ya mobutu awa shege bongo bazaka nde tozobima boye kana kwa batemi wana neti na oyo akwana so mpo asengi opesi bango mpe te bafingi yo bafingi yo bia botolosa bafungola baportiere bafungola neti boye nakoma olataka na kasi mpo toviva ka lese balongolo ya biso na ata bango mpo mbongo tozwa na pasi tolukela mpe bango te ozongo na pasi oke bayibi yo su na nzela balongolo ya biso ata bashege po mongo eza nini aliance yango tosala na bashege bato babota bango bavanda na kimia biso tovanda na kimia te outi ozwa mombongo no mpa kapashula ma $10 no mombo ya transport oke kuna oke okaboya na bango so okaboya te babrutalize yebisanga siko tosalela banani biso so tokomi na bitite kaka ke tokende poto mutu nyonso akomi kaka na bitite ke alalala moka tokende mamba fabrigas balobi fuite ya bamusicien ezocontinue et puis bacombatant mpe baza na kati babi okecwa lakaki déjà ke concert wana ate ebeta bozala te bakima tomonaki mpaka moko bakangaki ye soit disant ye paza parmi bato oyo basali ke bamusicien bakima okoloba nini parce que bato bazokondane bina file fala seka te eloko asali ntango mpasi basekaka batiolaka malheur ya motu te toke malembe voilà nakota na question oyo no apres nakoti na mababi na file apres nakoti na mabarobino yango wana merci mais est-ce que totika mpe na obulatisaka baboketu beya est ce que likambo ya poto kapashula likambo ya poto eza likambo fo vandisa motu boyo bando conseiller ke fo kima to bakombata fo balobela bango ke bino ifo bokima likambo ya poto ka nde mundele adekore poto na badécembre yaya ka nde bakiti ezongala ntina banzela boyo est ce que eza likambo oconvaincre motu yaya ka nde baodekore tour eiffel est ce que mutu yo mobimi ka bomoni epesi yo na poso obi te na vanda mbula nde ebeti boye potopoto moto amoto abebisinga bilamba vomi na vandaka natala nde baodekore est ce que poto eza likambo ya koconseille mutu to ya kokanga mutu oye mutu aokimisa bango ta mosusu mutu ana akompagne bango kaka mais ye te mutu apesa ide po ide bango mo bazali nango depuis bazali na kishasa est-ce que bato wana bapart baboketu bana bato wana barelation mosusu na bapoto te oyo babebisaka bango deya mitu nde boya wana fo boyebela mpe na baoyo baozonga bana bato baogangela bango bozongi mpo ya nini kapashula olobela nini poto est ce que on likambo nde tovandi kaka boye ministre mo baye sava nazorecrute bacronifwati na omema bango tourne na nini oyo na belgique une semaine apo bazonga kanga moto liboso ka nde tokita na aéroport na okima omona yango ti pokwa te so tokiti na ntongo ti poko omonanga te okozonga na bato misu nga te kapashula est ce que poto ya likambo ya koloba o boketu bakombata basepeli te bafamille na bango nde basepeli bateyi bana bango parce que eloko moko tosala ndeko nanga mobala uti oleka na plateau awa lobi yango tomona bahéritier bakende bapoto bazonga bafali bakende bapoto bakartier te bazonga parce que espoir ezalaki espoir ezalaki musicien vivaka omoni à l'époque mpe lelo soki omoni barankine vraiment etikalaka na youtube ya ofingana barankine ya fare ezalaka su te parce que bamusicien baofonctionne te toyebi kala ezalaki basele oyo bcbg kuna eyindi kuna bashetemba bamusicien bauti poto baye bamituka même na époque ba J3
kabose corsine jito corsine kuna pe na BCBG yindi pe ba futi banani musique ezaki bongo lelo concert ezate ba memi bino ye moko Fabregas ebeka obeta concert mais asaleli ki star na ye asaleli ki carrière na ye parce que lelo si photo lo ba vérité Fabregas a koti na palmarès ya ba héritier Watanabe c'est pas facile. L'orchestre c'est belé, bah viens sur la cabo, c'est pas l'orchestre. Bah depuis que bah l'orchestre, l'orchestre c'est belé, bah jeune net bango. Mais t'as m'souné comité hein, m'sous pesa t'as m'sous ti musique ne kufa t'as m'sous me maté. Y'a ko qui met la modèle au tina ba fenêtre. Hein ya. Quand même, il faut te féliciter Fabregas à ça le loco moro boye oh le lope combo petit cali mais malheur n'a pas oba tikali oba memi bangote est-ce que bon ok sous est-ce que maman Marguerite azana ka pope sa ka ba visa biso to zoate ba pe sa ka côté kuna pour le moto memi ba so surtout c'est ça ba caution et c'est changé pas ni que côté mususu. Mais quand même, à ça qui pour l'honneur, il y a orchestre naé, à ça qui pour il faut te soutenir moralement. Tu n'as pas finir bateau bakimi. Tu penses que tu penga n'engena kima. Ozomona, même Fabrice, il m'a dit que bateau n'est naé qui n'a pas ngobo, n'a zonga n'a pas ngobo été. Aïe baki. Bah mais ça fallait que bakima pe belé. Fallait que tu attends pour ça va musicien tourner. Mais ça même pas au poteau bakima. Oui. On dit que bossani et pas auto kima eko. Boussa la tika là. Oui. Attends, 4. Bah tika on dit 3 sur 4. Tu vas 4, 4 pas 5 on dit. Fallait que même ma musicien tourne parce que tout ça ça compte. Le mois au bobete Tanzanie, moi au bobete banini, moi au bobete banini. Bon mon ke beaucoup de ça partout beaucoup ne moi relation au kota djine kota budget au kota relation au bakisama. Ce que au ba memi bino boye boyebi te bobeti kutu eloko bokendele bosali yango te boyebi pe te soki bokozwa susu po déjà soki yo obi okima pe te bota mosusu tozonga po tokozwa lisusu bosiko baoyo bakimi babebisili ya dossier ndika déjà vene ezali ya na kati nalobaki boye nayebi te tozoyokaka mpasi po naomonje Fabregas akozonga ye moko na mystique afurmi ebele jusque là bazose Kapachula tolobeli so poto et surtout na ba fête bo mundela décorer poto poto comme sous donc qui m'ont été neige sur le kono hey Kapachula to pesa ka Fabregas ba courage omonia to pesa ba courage ayebi réalité ngo azala na wenge baki ba memba ba poto ezapela ba collègue na mona ba tikalaka ozomona eza nango normal na kati ya musique comme mamisa na poto bakima kaka mais ce que oya yende penza en tout cas bakimi avec décision ebele hein et puis non le silité to koyeba nombre d'effectifs to bozonga yo na bito o risquer même zonga ye moko courage na ye quand même bato wana pe bakimi to pesa mo ba bonne chance tu peux savoir une bonne chance pour na bina filé vidéo bina filé ça qui bon omoni Kapachula le lot comme on mona bateau ba vandi ba sa discussion ba comparer innocent na fali c'est parce que tu dis que tant monsieur innocent pas les calama ba fali pe ba beti pe nisika abude pe to yebi yango ozomona c'est les mêmes qui na ba bina filé na banane ozokwa eza nango kaka no eza la mabongo et ça la mabongo parce que na musique babiloko muso ezara kaka bamboke les anga ate na musique babiloko na mike ba fitilité on ezanga raté ozomona ba fitilité on ezanga raté na musique c'est-à-dire que bina fila tali pe lo mo boye barde kuna pa Fabregas ate nga pe fona bete lo mo boye et non normal mais bien affilé yemo pa yebike l'opportunité ce que y lié ami wa mise na poto ba mise pe ba sala acto ba sali pe Fabregas aye bien ngo mais asali yango kaka po ayebike eza no ndika na monde de musique est normal et surtout relation za sauter ozomona mais moi je pense que peut-être eko choqué ba te belé ba benga pas immature à cause de l'oka bongo te mais nga pona nga
na comprendre na parce que exemple mo typique na bi innocent de kana TV mamba fala beton pendika ozomona et na bi na filé na Fabregas et non normal et puis yemo pas yebi mkola comme un musicien ah mais m'appelle kolo yeba même nkolo ils appellent ba toi ba c'est les bazong c'est ka vidéo ya salaki ozomona donc c'est un peu ça et puis Robin on lobanoni pour Fabregas ça me met les show mina filo mi balé hein oh Robin on lobani Fabregas ça me met les Robin a me met les show mi master na ekutu anyon kwa mapa na do ya niveau saganate parce que Robin on a show mi baba master mais tout le monde a show mi a sala musala na orchestre wana il faut ta mi place show mi azimu bon peut-être ce to ke mutuka est bien azo na ville nova parce que on a zaki na pas Robin zaki na kamboa ma o forcé qu'en tant que star et za la kaka ozomona chemin changer mode de vie pe la vie la nova Robin on lobani Fabregas a memé les filons na chomi oh ya vana na bango des années koko mema bango te Fabregas bravo Fabregas maboko en tout cas encourager vraiment parce que chomi azaki pa na ngai filo azaki pa na ngai basalela nga pe musala makasi mais na koko mema bango ata Turquie te mais yo amemeli nga bango en tout cas félicitations pour ni fezati onika yo contredire ata bo lo bakezaki moment Fabregas pour ba condamner Fabregas amema bango pe kaka wito ko condamner pe kate ezo orchestre na yeli mutashiraka azaki convaincu o mema batwana parce que Robin n'a pas zaki na orchestre Fabregas ba mema kaninga kima ah est ça normal kapashula na bien oh akena bon au moins il y a avantage to lo beleza parce que Robin a déjà dans orchestre na ye ah soka ça va OK est ça le quoi Beckham to yebi ko kimate okimate Beckham o kimate ana makambo na ya mukanda na ye ana passeport na ye ba o ba kima pe po yebi ke ata to zongi kini passeport e fanda pa président bon mkono lingana longwa c'est comme un problème yango wanati okati okomose ya passeport asika okati ndenge jino capored vie na ngai akatisa nzela Turquie ndamu tia koma poto ndamu pe andika oh ndika ndamu na pala moni la question bi ndamu te te nyonso to ezaka poto mais que ndamu pesa okanda mais na bien ezaka poto te bon tant na bien sko mbato ba ke direct mundela futa bomba moko to mundela iso ko ye direct boyo wana salaire mbamo bandozwa obwakaka ngunda atokende nzela mobimba na ndamunda biso tokuta na foyer en tout cas pardon mutu mwa komeninga kapashi pesa poso bibi kapinga sai obi ke ba commenter musu chaque chose a son temps vraiment bango bayebi combien de personnes bana bambongo mais ba voyager te chaque chose a son temps to sala kapashula to sala mamuté pour mutasali kapash non ta kabelo te po yo ta kabelo non ta make-up te po yo ta make-up kapashula yango na lobaka na sepena lolenge nzamba salanga non voyager te po yo voyager c'est ça ata ba bengo kapi mais non ça ka te po yo bengo kapi pour réalité c'est bien na sepela ikutu yo saki acte bien oluka ko sepesa ngai po na benga ko kapi mingi obite malika touro yo na donga ta souci o kapi na honoré yo Eric Mwamba travaille la sololi olatela nga persona elamba ya okapi po la sanga penake niveau na ko honoré na maloba nao kapashula but musu pesa la ale musu Nathalie na ngana okena ngate mena tini na ngala musu Gladys to mona exilé akenda ba tioke kena ba nini est-ce que moi je non raison te keza ba ezapina ba soutien pe ya kapashula ah c'est ça on ne peut pas ko raisonner yete matindi grand frère kapashula sepela au monde ozana sepela lolengo zaila kaka ndenge na zande na sepela ngani na zaboyi kapashula zéro complexe sama on a que somba bijou non somba te po kapashula somba c'est ça non somba te non somba voiture te po yo tambo na voiture non somba te na sepela na omoninga na kapashula ngai ba na clair ngai so nzamba bande mukino senga nzambe tianga kanga OK nzamba ke ko changanga mutu ake ko tanga film bo munene bo tai no ya bate na époque ngai comme lukana ke kota ba physique na époque na sala na physique te nzambe zongi sanga ngai
nzabaki kosanga kapashula nakobange kapashula azolela pepa riti bote tindela kapashula abongisa libumu mpaka azolela mpaka deklare libumu kapashula nalobi riti bote sunga kapashula pardon en tout cas so bomona mpena loposo totelenga mikolo pena tozaka riti bote basi baboya tioko kapashula sepelaka na lolenge nzambe aselo kapashula kapashula onasenga nzambe epesaka baforsete te nakosenga te nzambe esangaka ngame na otoba litema mpo nasala forsete kapashula te nasepela na lolenge nzambe asalelanga naosala te ka mpo moto asali kapashula naosala te naotiameka pe te mpo oyo otiaka ocomprendre nakotia kabelo te mpo oyo otiaka cestadire ata kabelo eza lokola yo otie ezaka te mpo wana otia naokanga suki na nga nabwaki chapeau na nga esili ezaka ngara oyo eloko ekamwisa nga ekapage mutu olinga ofinga mutu c'est comme si oyebisa nzambe nzambe elongola ngai tia ekomisa nga po oyo oza elongi kitoko ta mosu na olinga te po nzambe asala ngai yo soki ozaka moyibi soki soki obimaka na basasin obota na basasin siko nzambe abandela ngai atia ngai yo nzambe tinaka ebota na asasin naosala nde nini manyala yo tosoli kitoko tosoli bien toositela biso na question oyo napenda wana featuring ya Fally na héritier watanabe epesi mpe mwa mbilinga baosala wasio nayebi te na tuni te baosala te Fally kote na abaki ayebi yango pena te wata pa lobi ke réponse wana mwa ndika mwa mbilinga okoloba nini mpona la mosu baquestion réponse ya baartiste na biso ata mpe basali featuring te héritier obeta kaka Fally mpe obeta na coin na ye mais eloko oyo peut-être tosenga kaka unité c'est ça solidarité unité soki biso na youtube awa towana badirecteur de discipline te towana unité te toyaka na bapaster na youtube mais bino quand même baartiste congolais bozala na unité unité ngo mpe tosengaka te bolia bokende mpesi mo bofandi bolie bosali unité bozalaka même moral bose soutenir bopanzage bofongola nge bino bolinga tomonaka na bapodium badavido basangani kuna badavido basangani apo bino bokomi kokeluka boluka bango bosala bango bafeaturing bino na bino mpe boza awa neti sele oyo na ndenge baivoiri na ndenge banigérien ye totei nani neti topone topesa bango mpe bakombo na bango te neti Fally na biso tokotia ta mosusu davido ta mosusu héritier tokoteta mosusu Wizkid sikoyo sele yo fo toluka banigérien na bastar congolais tokotia nani po kuna bato nyonso banda basuccès banigérien nyonso basuccès sikoyo sele yo kuna namona star te tokotia banigérien aza te ozomona bose soutenir mpe bino na bino bozalaka même moral tolobi te moninga aza ya kati tomoni te tolobi teke moninga na studio oyo kovandela ye te mais quand même eloko moko boye oyo esengi ke bose soutenir ata mpe featuring eza mabe te oyebisanga dio featuring ya héritier wata na Fally Ipupa ça va boyebi niveau tobouche monde ya makasi Fally aza na bafanatique combien ya barace combien c'est-à-dire soutien wana esala mpe force ya moninga ozokomprendre eningisa mpe bata libanda oyebi eningisa mpe na bango bata libanda sele yo kutu basane ka featuring na Fally tala ndenge epesaka ye makambo banda bapimela featuring akoma porte parole ya baministre nyonso alobela mutu nyonso meme na yo mpa koolobela omoni alobela o déjà alobelaka bato nyonso ngala bajournaliste balobelanga ozomona mpona nini eza kozanga succès mais quand même bato bana kombo base soutenir baexploite mosala ya mboka na biso okozala honneur mpona biso kitoko baactu du net babeti mpena mpaka Ipupa ndika balobi azali na ye mpe misie moko éphémère succès ya makasi na ye moko te succès bafitiri makambo ebelebele vu émission asalaki na Franck Stemai okoloba nini otala mpaka actu du net yango bon omoni nana babilo mosusu nakota vraiment na profondeur te mais nakota ya likolo mais babiloko mpaka natala mwa mingi bon omoni Fally aza grand ozomona
fallait aza grand oyo tokoloba kaka tobwakelaki ka bafleur na mosala na ye nayebi te par rapport à question toni eke bien non ekendeke baréponse mingi ezochoke baninga na sens bon intervention na ye mingi ezozala na mwa déjà neti na réponse wana oyo neti bwata ti azongisela ye bongo seke azalaki de achoke seke azalaki de achoke omoni kapashu ya nelo mosu mutu mosu mpe kosola na bino te batuni mpe question na ye ozaka wana te mpona korépondre mabe omoni to kolobela omo boye fuka mpo ebeta ndika ozomona ye moko aloba elo omo boye kaki mpaka kokolo c'est-à-dire so tosolaka so tosolaka te tosolaka te ozo comprendre so tosala na mpe baja bandika te tosala na mpe baja bandika te alors soki question na yo eye epa na nga eke tosala na baja bandika te donc c'est-à-dire lakisaka que naza motu oyo nasola na nga na ye te donc naomérite réponse na ye te mais quand même nakopesa réponse mo boye oyo mpe esa arage te mais soki mpe bato ebele badéclare mpona fali bamakambo ebele alobaka eshokaka mpe baninga c'est-à-dire seke bato na mpe baza bato basantaka mpe choke na baréponse na ye peut-être na makambo na bango ozomona parce que toloba vraiment na 2022 chacun portera sa propre charge omoni motu na motu amema nkolo na ye motu na motu amema nkolo na ye tokoya kolobela oyo te mpo tosevante toloba oyo tozomona oyo eza logique ozo comprendre faut tolobela oyo eza logique mais biso tu toyebi ke fali azalaka na méfiance makambo ebele ozo comprendre même bino bato bozalaka na ye boyebi mpe ke azalaka mpe na baméfiance ya bato ebele ya makambo ebele ozomona bakeni mpe na kutu balela keta mosu mo mpo akomi oyo mpaka pa btv ozomona mais lobi te ka oyeba moto wana te to reconnaître moto wana te ozomona kapashula moto so déjà si bocomprendre ye ke eza ndenge na ye botika ye na stand wana. Ok, merci Malika Mania toke na question à suka tomoni vraiment que pila merci toke déjà au succès to sais déjà émission bien tomoni vraiment polémique entre peu ba musiciens na ba konifuati et dimier et ça que na muta comme on conscience que so sali musala bien et pousser vers l'avant to ezaka que po bato nyos pendant ça même so ba potage pe baza sur na terrain kasite de fait que to bandoyi ba wana misana na bango ko to moto oye ba wana misana na bango yango esaka te kitisa bango OK ezendo lobana nga awati mania uko tala mania yana mutu mususu ofingo ayibi kwa star na ye ayibi ke Malika pena ndeza bo rêve omoni Malika pena vanda pena na plateau capage so pour ko vandi pena plateau na nga eza pena bien omoni Malika ndale ka pena ba plateau tam so ya ba business mbembo ndale ka ba plateau so vandi pena plateau na nga eza bien mais ce que tam so rêve team ko YouTube ekufa eza bongo te o comprendre rajoana le ozo comprendre yango mona eloko na lobi c'est-à-dire soko comme comprendre misala moto eza eloko moto tu mama ba fali yana ba konifoti bele ba finga fali fallait comprendre bango na misala na bango abi bato kakipaka kokolo omoni bango monde kitia bango na to suba ya ha pona nkandika ekiti pakabwaka bato ebele yango ebele ekitisa bango bachange balangage ozomona de plus en plus omona mpena ke rankine esili mpe na YouTube po yo koporte garant ya ofinga anonga me nga sikoyo na oporte su garant te na ofinga osu te omoi sikoyo mpesi mosano ekufa sikoyo bato bakomotaka moto oyo boyi na boye eza ndenge moko na bajournaliste ebele bafinga bamusicien ofingi musicien mpena omoi mpenaka musicien okontinue komemo na kaki paka apres na suka nango otiki okomi oluka oserache te okopo pena oyo nayeki pena place mabe ekitisa bajournaliste ebele bakonifoti ebele okopo ekapashula toyeba bango na misala na bango le fait que toyeba bango na misala na bango baa na maseke bato bamona bango bajournaliste na plateau mais biso tomona bango na maseke na plateau aye pena koloka na YouTube mais bato baotale bravo une très belle émission une émission mais yo monaka mutu mais biso moko tomona mutu na maseke c'est ça toyeba bango na misala na bango
okopona pour kapashula nde baza na misana bango etungisa milimo na bango omonaka moto avandi boye osolana ete kapashi momonika émission na miniature boum misana bango etungisa bango okopona chacun portera sa propre charge soko olobeli kapashula te lobela misana okenda oluka na butu ya koteya bato kindoki teya bato kindoki okonvaincre bato bokati kuna yo osala kindoki kuna bana poso okonvaincre bato te ya koconvaincre bato kindoki na otika koma kapashula bamoto tokomotinde bao na butu tala na mikolo na matindeka volume ya priere tala mikolo na osangisa omoni bandoki basangana nga sikoyo na osangisa nayebisa nzambe sentokati totelemela bandoki oyo bayaka fo totelemela bango ntina moi merci beaucoup na batutu balinganga ba meilleur vie na batutu Erin Muntu Volta mon ami mon pote en tout cas Meshimo Paradis bana souka nzambe je vous aime paradis na vraiment donc merci beaucoup na Rit Beauté pozo bongisa le poso na biso ozo continuer ko bongisa ozo continuer vraiment ko bongisa ba l'œuvre na biso ezo bonga vraiment en tout cas naza poso sala kaya kapashula le plus vite possible pour mpaka na besoin vraiment libuma kapashula faut ezwa vraiment forme nango Rit Beauté to lelo mabe ya Rita ndeti mura benga ka Rita lukela biso solution en tout cas merci beaucoup na Chancel Mbemba 2010 l'homme de Kingakati puisque Kingakati soki tozo tanga ba richesse mboka to tanga ka Chancel Mbemba 2010 Chancel Mbemba 2010 l'homme de Kingakati to ebi ke mikolo yo o tie vraiment ba planche vraiment ezali ba planche vraiment telemi wana mais yo moko oyebika nde kendaka richesse mboka Chancel Mbemba merci beaucoup la Jean Amado Pichuna très puissante la Jean Amado Pichuna merci beaucoup HPR de moi Nelaka yo mingi awa na linga rodexio awa vraiment pour ezara bien merci beaucoup boza tellement ebele ici ma finga poupée noire ici ma finga meilleur venayo Winnie Dianga na maman 100 jours Magali Kamba fille à la lèvre électrique la Switzerland la Switzerland Magali au quotidien aux na carte Suisse s'occuper na kaya kapashula s'il te plaît yo moko yebi place utaki na place okoti merci beaucoup kapashula ezali Magali en tout cas na vie chacun portera sa propre charge na komema kolo na te Magali Kamba Magali Kamba te njele zaki mulai la Switzerland déjà c'est bon en tout cas merci beaucoup na batutu vraiment balinga kuna yango merci beaucoup na batutu balinganga vraiment ba décembre yango yo batutu balinganga je se manifester maman Irène je te salue azara vraiment na fin du mois ba binga batu moko kuna ba ya ba livrer maman Irène na peso bambo te vraiment bato belé bon habité na bosse bato musuti mikolo zo panja jete kapashula te me fa ba fungwa mapeti Dr Mbemba Dr Mata Mbemba Dr Mata Mbemba professeur asinga mikolo ba kaisa ba corona mais ça va pakana biso pe Régis Banza Docteur Régis Banja ici na boka awa wa ya Régis Banja mais yo mo mona kaka ba dégâts Schengen non comprendre depuis ba dégâts Schengen toi na décembre ba dégâts s'il te plaît en tout cas résoudre vraiment kapashula Chancel Mbemba Mbokani na boka opandela kaka Dieu merci Mbokani Dieu merci Mbokani ya Marlène Tessia topesio babote merci Mbokani ba pandije parce que moni kapashula faut pandira boye na lingi te kapo na lien na pampa na bien non lete Mbemba nemtu pesa nga mpaka ke mpaka na yo na sola na mpaka poser te me bada sola bien mais ce que tout na nini eloko na oyebisa ezaka te poso ki yo lobe eloko na funga pina loba loba yo panjaje te oui ozoko za respect neti mikolo pe na moni ke na yo sala publicité ya bakabelo na ko intéresser mon na compagnie bakabelo grâce il est là depuis Londres grâce il est là depuis Londres bakabelo kitoko ba perruque eza wana mais Mbokani pena mpaka dans la décembre au charge de mais yo pena son mpaka so pena mpaka ye vers yo c'est que makabo Dieu merci Mbokani mpaka on va toujours ko va linga sous bêtiste ko ba fi ba ko kotsa
ebele babebisa babiza yango biso kwa tozala mpena na mboka mosusu bien merci mbokani ya Marlène Tesia bienvenue na Kapage télévision voilà mpo nga nalingaa bongo ntango boka mpaka ozoboka mare po loko mpe komipapa mare yo kalikile ka mpaka soki mare azala maboko pete tolingaka mingimingi bamare oyo bazala maboko pete soki ezaka bamare bato bazuwa wana ekomaka ndika na ndika ekoma ta mpaka ninga ntina boya te mais nayoka Marlène Tesia asololaka bien déjà ekenda deya kitoko couple yango ezaka bien tolinga Malika merci na passage de la Kapage télévision merci ba onions balandi biso kolinga Malika nayebi deya ya jo mystique nasenga déjà image nazofana naozeya jo mystique merci ba onions balandi biso bocommenter Malika officiel eza wana Malika TV officiel voilà okende kosabone massivement Malika ye asanti pe décembre voilà asanti pe tolemaka biso mbongo te babese ezebele ozomona taka Kinshasa yebisanga soso moko osomba soso na 4 dollars 10 dollars 5 dollars ozomona yebisanga en tout cas papa na biso pe Fachi papa na biso Tshiseke en tout cas kala pe kana biso papa mboka penza toza na maison te camarade no pe Patrick Muyaya zawa naza honorable papa azoloba lelo oui beto azoloba lelo en tout cas toyebi ke tozela tout de suite toyokaka bafete ebele tozwi mpena tosali yango mpena eleki mwa kitoko te mais ya toko eleka bien papa Fachi beto esala biso bien merci bye à la prochaine